esengo nange ezalaka soki naza na Yesu kozala na yo na bomoi na ngai assurance a vie na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda wana ndako ya roi lokola misisi ezalaka assurance nzete Yesu kati na ngai assurance a vie na ngai olingaka nga mingi koleka ta famille na ngai oyebinga malamu koleka ta mama na nga okomisa monoko na ngai la bouche autorisée oliboso netumba olatisanga motole na nkembo esengo nange ezalaka soki naza na yo kozala na yo na bomoi na ngai assurance a vie na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda na ndako ya roi lokola fondation ezalaka assurance ya ndako Yesu kati na ngai elikia ya vie na ngai olingaka ngai mingi koleka ta bana na ngai oyebinga malamu koleka ta papa na ngai yokomisa monoko na ngai sije ya loyembo obongola kolela na ngai okomisango esengo yobongola besheke na ngai okomisango resite obongola maladi na ngai okomisango lobiko liboso ya bayini na ngai okomisanga molongi liboso ya maladi na ngai okomisanga molongi esika nyonso ngai nazalaka yaya azalaka na rendez-vous ata na kati ya desert Yesu ya malili ekitisaka ngai motema na kati na desert nayebi kolo lisungi na ngai ata bitumba eleki sukasuka molongi azali shiloe kolo na bomoi Yesu na ngai basusi ya mokili kaka ye awa ngai moko wana etika mutu na mutu bango nyonso babimi natikali kaka ngai moko eza occasion malamu ate oza yo moko nasuka na yo pake mama mokilo mama mobali elo mpe nanga nayelaki mama problème na ngai ezali posa na ngai elaka na esika mwana mobali ndi tozalaki esika moko ndoki ya kizengi oyo ya mobali mobali azaloka pakola goutron oyo junior aye kosepare nga na mobali nanga komi awa nga te pa biso naokoka na nga te epuis naozwa contrôle ya mobali na nga te nga mesa na contrôle Nicolas nabimaki azalaki air natangelaki air donc komi kombona na Nicolas pasi bavi Nicolas osa nayebi te nazomona Nicolas mpe osokotambola bilamba asali te epuis naomoni santé eza bien te eza obibi te donc nanga nayebi so polona miyela bongo mpona koki nanga mpe oya mpe naye na biloko mais na ndenge ya respect nasola na mare donc ngani naza fume ya okamoufle navanda nalandela mobali na ngai mpona omomona nje Nicolas komo motu likolo nomona nje Nicolas komosala bavie Nicolas kopena obenga Nicolas tiombo esone oyamba te omona ba 21h ba 22h tokuta na Nicolas so masanga ba reso mo lokuta no ya anokuta Nicolas te yanga pene esprit betake mutu na boulaki nga bité so na bina ya boya loka ba diffamation et ça la faux ana ma bokilo na nga et puis mais yo za mukona c'est peno posa la mère pour le fungama le funga moko mena na olanda Nicolas noko pedro mbali na nga boyete mère talaka ba passe to mo nga na Nicolas to kembi talaka skoti lelo yo moi de maman boy mama ko benga tando ki ana penda te bombele ni yango penda mama olobi mingi na tiki otanyo soloba oloba ke Nicolas lokola zonge pa mama na ye akomi sanité kwa yo mto za ko bandisa ye propre kuna nalobi na sens ni mama peut-être contrôler maloba na yo moi nindi sanga mama nalobi na sens nini nga sokola bila mama mbali na chaque jour kasi apeso mo ape monsieur le bino bo baka na mwana mobali wana ke bono ubozwa mbonga garantie na bino mama
yo mwasi olinga kosala ninga boya te mama Nicolas yokanga te mama eza kutu yo ayoka yo te na engali so ongalaka le nyonso bomimonaka soko nani mama na boya Nicolas ambongo sanga na yeba asignale ngai tanga signale ngai na kata mama Nicolas ambongo ngana osuka Nicolas ambongo batu musu baso baya kota bayo da okota ngana ko ngana se separe na mbana nani ngani Nicolas makasi mayo yebi olinga makasi mama yo yebi yo talaka na nibo ya kabino misatu na mwana na bina bungo wana pana bo yake na ye awa te o mwana boboti ye oye wa nani kasi Nicolas lingi ba charge mama moi ça ba charge mama non c'est réponse au pesanga kuna ndako de ba ebike funa ya ale na bonti ya bilo go awa o moni place ya lewa place zawa te awa place na yo ezate daye babala yo te mama soko vande pa na bino mabe ya ni soko ngo ya kosukola ka bilama Nicolas oje atongo osukola mama mama no répondre nga bino basa ngan za mwasi ya mwana na yo mwasi ya mwana tokena akena ko bala yo o met elongo mona ki ba parents na yo mama olivi kutu dialo baga 6 mois pambe za libala obi kende za Nicolas pour de dommage nga mama toto fana Nicolas des ndako moko na mwana oyo boti ono babota kana loyenge bonte ngana oyawa mo mbalo boyambia na isko sana yasa lo kutu te nga mwasa Nicolas bino bo séparation na mbali na nga mama Signora Sandoki, signora Azamwana mabishada. Nalinga ko basemba so. Leka camarade. Non eh. Okoma ko bima na. Yo témoin nga. O sala iloko na likambo. Ngana na lobaki ndeko na ngai so likambo ezali tolo bango. Ko sali sa moto mususu. Ezala ko lobaki mbongo na mai. Chimé na mwana na yo. Olingi était pourquoi? Pourquoi vous l'ingayez? Qui t'a dit que non la ligne chemin était? Qui t'a dit ça? Beau frère. Beau frère. Qui t'a dit que non la ligne chemin était? Elle m'a dit que tu n'aimes pas. Elle-même m'a dit ça. Même mon bal n'a eu olingi était. Pourquoi vous sentir même bal n'a été? Sunga mobali wana. Est-ce que Chimé na yebisa que pourquoi mobali nanga alingi mobali na été nanga pe na lingi mobali nete? Est-ce que yebisa que yo azoki vraiment ta ya ko expliquer yo ndenge lekaki leki nanga il m'a expliqué aina mobali na yawa opimelaki na mosala opesi Naomi likambote askuli na mabuku abone kokota makambo likambote mais ai quand même na mobali na ye fiancé wana kosunga biso lobi kuna beau frère mais oboyi na fiancé wana beau frère entreprise toza nango l'état au naza na kopesa on n'importe qui te parce que moi-même malade aussi route la ngawa je ne sais pas il faut na pesa entreprise na ngai na mutu aza na capacité de gérer bien mais na bengisaki mobali soi-disant ami ya moi nanga pour que na pese musala elle est là ma femme aza témoin mais aza un niveau moko très bas aza azwa kaka certificat ya étude primaire
c'est fini. Nayebi te soki ayebi yango et après wana azwa duplicata. Nayebi te ezala wapi. Je ne sais même pas. CEO atangi te. Humanité atangi te. C'est comme moto bongo na tena na entreprise parce que ça ami à moi nanga. Ayebi signification diplôme d'état. Il sait même pas parler. Diplôme d'état. Même pas une phrase en français. Il ne sait même pas. Demande, il ne sait même pas. CV, il ne sait même pas. Mais qu'est-ce qu'il va faire là-bas? Mais dis-moi. Non. Dis-moi. Pourquoi vous me prenez pour un con? Pourquoi? omoni ba âge na biso yo kusilika pamba ba tension ba AVC donc il faut pas asilika. Moi natangi malonga te. Tout ça on s'est battu corps et âme avec sa mère. Koki ma classe. Ko pesa nazo pesa ba frère académie ya ofele atanga rakuna te. Bon, pas le gâteau mobile, on a un niveau peut-être le plus élevé, on va soutenir rien. Moi, là, à quel jour mobile, on a un niveau assez que y est mon co. Vraiment. Ça, c'est quel couple? C'est pas tout ça qui n'a omis. Tu les longs, on a bon, on a été. À repousser deuxième semaine, troisième semaine. Naomi est là comme Kwango, on a posté ton prophétie. Donc ça dit qu'elle gère bien l'entreprise. Elle gère, mais elle gère bien l'entreprise. Maintenant, Naomi a comme une entreprise, elle a su problème mort dans ma créancier. Oui, mais yo, tout ça, mon angoté. Bisous, tout ça, mon aboto, il y a des choses qu'on ne peut pas t'aider. Beau frère, Nakani Mobali à moi, Nabiso, à quoi qu'on a cours, à la libre cours, ainsi de suite, à quoi moi mon. Yaya Makamni Ozoloba. Makamni Ozoloba. Tant na yebisaki yo. Solo là vraiment na l'air pour na chimène azwa tabacour abanda kotanga yo télé makiti et pas moi na yo télé makiti pas moi na mutu mususu auto yebité donc to ka ba société soki na omi akolia tango ali atali na chimène makolia na ba réserve mais bon frère en tout cas bakolanda cour ba tu m'étonnes il y a encore non s'attend nangote que toi aussi tu peux réfléchir comme ça. Non, ça tombe dans le côté. Donc j'ai mal réfléchi. Mais oui. Ma casse. Mais oui. Naomi a pimlinga mbongo, pimlinga et là et barato le bipe loté pimlinga mbongo. Yoko poko obunda te, o lukata mo poste mo ka muke, o kombo la kata kuna ba futa kwa tambongo. Qui na proposé combien de fois ngana kombola. Na proposé ko auto na ngai bo fort au foot en combien? To solo ngana ye. Beau frère, Naomi, hein? Na proposé musala tuninga bo fort au foot en combien? Beau frère, na tuna ki o lobaki nini? Denga la tuni. Na banda nani? Oboya ka pourquoi? Alobi na banda nani? Ayebi pourquoi le ba no banda? Aninga ka to maleme na ba poste mo boyaya. Siko na minute. Est-ce que tu sais que yo potanga mingi? Ngana voilà, otanga mingi te? Mais yo totanga na yote. Si on est na bimisa sekela mise en ndeko moi aussi. Ne yo za ko donker. Na donker. Na bimisa sekela. Mais yo za ko donker quand na bimisa sekela devant ta sœur. Mais en fait, c'est ça. Yaya, otanga malonga te. Bon ya na tanga malonga. Ya tanga malonga. Ngana totanga na ye neglijaka. Osoko neglijaki te poste munene. O mobile na ngasa nango akokota pe na entreprise. Tu me connais? Na yo batio yo te parce que Yaya au décevoir. Attention. Donc ma fille textuellement non qu'on a eu. Famille naïe. Oh, n'attends autant mais papa lobini. N'attends ça moi la mobile. Yo kende kana kotonga moi mobile silisa. Oh, ce qui papa si attends ça kinga na mayelo na nango. Ndenga na remplacer mobile nanga. Ndenga tika boya ya tika opportunité ko ya zuite po ye famille bagi na likolo. Wanga no kupunga na moni. Obiye mwa mabe makasi ayo. Wa poaso lo mwa mabe. Jinyo kana ana ne lo ko tete ngaza ana baboni ko bonde la pa fanda a. Obikira na kana mwa mbala na akabula na ngana mbali na ngama to fanda ko sate. Me yona shine ko obi. Kangana mangano. Oda mwa mabe. Mwa mabe na seme. Oyi makasi ko hospitali ya nite.
Maman nous fait le baron. Oli, omoninga. Oh, malembe. Otola ngana moni na chignon. Oli ngana mukanga na kamana ngadi bonga botako bolinga te. Junior. Toji na biso biyenga la biso. Ya Junior camarade ya. Chignon moko ngana ko benga ya. Akelinga Joyce leki na ye. Mais c'est pas normal. Tu vois ça la sagesse à relever les likambo, on est prévité. Il y a ça à mon mobile na oui na yebi na mobile mais il y a Junior. Yo tika ko songa na. Eh non. La linga ko mingi mais. Oli shoot na nini. Papa, omoni ko nona 9 jours a moyibi. 5e jour za kaka ya nzambe. Ngana kaniye na Junior. Amona mazo mamon anamouré. Dans le second na to ka prince. Bangwana bazimu moto mbangu na Junior baki. Donc Junior n'est pas les clubs bimaka. Tu tu wanga na Shada. Shikama mnaona yo. Shada. Zelana. Oh, s'il vous plaît. Nazania pour respecter ngate pourquoi. Shada. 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 Alors boy tu m'as fait quoi yo. Shada. Ah au benga na ya. Nous nous sommes pas boy Shada. Ni ko to mala ki biso na yo pa. Kama Zelana. Ko mala ki biso Yo pe fanda ni Oli. Oli. Boni boy ko. Mama Zade. Mama yo na soka zalaki makambo yo. Mama bimaka na ndo bana panda. Zelana, bozela. Bozela no Shada. Boni boy. Wateka pantolo. Shada. Shada. Okangiri atoyo wanga. Shada. Yo no wanga. Shada. Zelana Shada. Comment vous êtes là-bas pour vous profaner quoi péditeur là? Junior was a camarade dans un grand frère nae. So mo bona nzela ba tambola et puis quoi? Tota mo pe ko tuté amoni pe biso pe te. Même sunenga alingani Junior te yango na ko ko fone makama mo. Ozamu kwa pende ya Shada, tayo mo. Ya pene penza. Yo za belle pa belle perdi ndengi. Donc mo sa fa na ndaku na bino asoni yo panda. Telema to kende. O sa no ninya. Ne osani? Oui. Nikolo langwe. Ke o di pinanda ko e awa kaka po cha trouble. Na ataku trouble tene pa mubana o tino yo sani. Na belle famille to yo sani oli koma. O mele langwe. E ba lo inde ninya mo. Na ma yo ko ma misu papa papa. Na so ande ko na ninga na ko la nga pe ko. Sia. So ba so mubalo. Lakini hapo mana na kama hapo na yo ka so ko ta yo. Bonjour. C'est calme non. Et moi ça là. Linga niki me na linga teka makola miss na ngai. Ah epetika ngai koki. Ah na ka mzo ala. Oh. Ko kam non na bine koki. Eloko eleki awa etika la awa. Junior. Yo bi bien ngana to sola na WhatsApp. Depuis na ndeko komelo ba message na WhatsApp ozo tanga. Ozo beta karo ozo répondre te. Pe ozo trouver normal ngana to sola na ndako. Ngana to sola na ndako te. Ngana to sola na WhatsApp. Siko problème ezali. Pardon, zela na oloba na yo. problème ezali. Là na posa ko saba makamno na sima ya toilette. Okomelanga na nini? Okomelanga na WhatsApp. Siko ngana lelo na nzemi. Siko oloba nini? Nini? Oza nini? Oza nzemi. Ozo ngondeni. Ke soto na nga yango wana Junior. Koni ko Junior. Ba jemi kemi to sola na na obanga yo. Na obanga ote na respecta ko poto zala na osala makamba buzo ba ndako na biso. Koloba na nga na tika te poso lobi na nga na tika. Na offense ba mama na oyebisa ba ko na ba semi na yo. Na bien. Ka pona ba mo ba jemi to osala na ndako. Yo mba monzo asi. Yo ninga ke kota ndeni. Non, dis-moi. Ninga kota na flat na chambre bien biso mi bele ska biso mi bale. Donc tu te rends compte. Non. Joyce, tu te rends compte maintenant que chez vous, Bayoka que non, aux a engrossé par là, tu sais ce que ça va donner? Si colère yo ba ko sala ngo ba ndebe te ke ça mabe. Oyebi ke nga nazali petite sœur ya camarade na yo. Pas nzime ko sala ngo pe en plus to bombe pa na biso. Ki motema mabe po ani. Joyce, on se calme d'abord. Je dis on se calme. Vous comprenez? Tu sais que tu es une belle femme et puis tu as l'avenir devant toi. Et alors? Ngane nazabo oyebi situation nga, je reste chez vous. Nane sika na kotia yote na bazemi oyo. Maman, tu dois avorter. Oui, tu vas avorter. Junior. Tu ça bagé? Bah je va avorter que tu le veuilles ou pas, on va avorter. Bravo. C'est quoi ça? Bravo. Non, tu fais ça maman oyiba makabonyo. OK, ça nini? OK, na yebi solelo maman chaque oyiba makabonyo surtout. Maman na ko yo la kiski maman nga zeli lokote. Osakali na mwana na ye. Tozo solo là dans le. Oh non, Joyce. Tika ngai. Reviens. Oh, Joyce. Ce sont des bêtises au Québec et la maman. Tu vas me créer des problèmes chez vous à la maison. Hein? C'est quoi ça? Oh. C'est
Ouais, maître Lino Makoloma Kolenga na Atlanta. Na kati ya cop hein, na kati ya cop. Na kopela ki ponza na biso moya eza osaka na kutu te. Et aux attentes bando na 5 degrés. Wana ndi na ponza. Photo sanza. Sanza kati papier. Photo sanza. Sanza ni. Tolembo ensemble. Tolembo Papa yango te o. Papa me wana. Hein? Yom dogina. Mais pour ça n'importe Soto sambo yom kana flow na so gete ni total. Oh papa metango. Abeza yango te. To discuter ni non. To discuter ni. Yom na sabulo. Akene osabulo yo so le lokote. Ah le dit que nous terrain la ningo ata yo sikopo to kabolo mo 1500. Papa me yango te. Me me linga te là. Mais on a voté mitine. Gilles Bastille, la femme de quelqu'un. Gilles Bastille. Vous comprenez? Ma pauvre, c'est là qui est. Vous avez ma drink. Mais c'est pas faux. Et c'est que tout ça là, Santos. Non, ça va la drink. Santos. Attends, moi je Santos. On peut la parler, la parler. Oh les beaux mais. Mais yo sur on va dire que tu as tout ça parler. Oh retour on a parlé. Mais les bébés dans mon corps. Non, c'est bien. Oh on la plante. Depuis que nous sommes sérieux, nous sommes là. Mais les autres ne sont pas. Oh, Shila. Nazawa, où t'en es? C'est qui que tu regardes? Regarde-moi. C'est qui que tu regardes? Regarde-moi. Ça va? Mais tu n'es pas là, c'est quoi ça? Qu'est-ce qu'il y a là? Oh. Chimène avec Futur Bokilo. Je crois ngane na benga ki boya tosolola na bino. Dans la vie, soki omoni ndindi bazolanda eloko. Kowela kodwana no kikombo te obomaka bandindi kaka. Non. Lingo tala ndindi azolanda nini? Longola on ndindi bazolanda bongo tala so combien de ndindi bakotika la swana basela ka jena bango wana. Cela veut dire toujours vivre toujours tala gauche droite total rapena sima toza se référer total comment vie eza malamu na baoba lobi vie eza malamu. Donc toujours objet tolanda bango mais total apé ligne nini balande di principe nini basali pona vie eza la malamu. Chimène papa na bino azana entreprise munene oyo apesa lelo Naomi a gérer yango. Naomi azo gérer entreprise na mobali na ye. C'est déjà une faute. Entreprise wana yonde mutu okoyi ko gérer yango et na futur mobali na yo. Mais il y a un problème. Condition oyo ezalaka batiaka wana avosala mosala boye il faut condition exacte. Condition ngo ezalika simple. Bondi makaka récupération kokota na centre oyekola. Ça va pas coûter une année, 2 ans, non. 6 mois pour faire formation kaka. En tout cas, futur Bokilo nanga, je ne sais pas si vous gênez au limite sangai, mais bozo kaka formation wana ya 6 mois. Et si je vous dis entreprise on a bien de beaucoup gérer yango. Yoza Chimène naza makila ya Alain. Alain a quoi recevoir moi na été. Tout si to connais déjà. Ma bande comme déjà makasi et ceux qui a payé se vendre déjà un jour les lolobité mais totika mukida mais totika banani. Mais c'est à vous la responsabilité ya entreprise wana. Donc on senga binoka na mutema moke. Bomi ketisa. Classe za on a retardé.
bozongela bacentre na cours du soir bokende bino 1 2 3 2 mois 6 mois ofandisi kaka parce que problème ezali na centre faut boyeba kokonte faut boyeba kosala bacalcule france parce que bakoyela français bo français batindi bakanga yo okota prison soki oyebi no kotanga yango bien te soki oyebi kointerprete malamu te voyez c'est pourquoi na osenga bino bomitya na place na nga je suis votre parent vrai parent oyo alingi bino soki moto azoteya yo alingi yo ozomona bondimaka bokota centre bien ke bokozala na bino bengrand parce que biso tozala mpona koteya bato mais mingi tosalisa mpe tosalisa mingi bazwa na bango bakoma kopie biso conseil ya pambala ekoma kobenga na telefone atadi fone esone ti apesi mwana dili papa yo tobulo dili papa do tomoni moni yango ya mingi donc nga mpo na nga ezali likambo ya kaka boreconnaitre kaka nga te botia nzambe liboso na mosala na bino bozala na patience bolula biloko ya bato te so bokoti centre botangi bien je crois que bobonga un jour. Oncle, d'abord ngana oloba merci mpona conseil omoni kotanga eza mabe te nde ozoloba ngai mpe susi ya kokata classe avant ezalaki te ezalaki ke ntango baparent baye kotika biso nde baposibilité wana ya kofutaka baklasse ezalaki te nde yango esalaki ke nakata classe soki moto oyo amonani ke akondima kofutela ngai bacours wana nakoboya te mpo moto azala bien na vie il faut atanga azala na mosala mais mosala yango bazosenga biso makambo oyo toza oyo lemsu ngai naza a mesure te ya kopesa yango omoni nga naza na nga wana soki moto amonani oyo akondima kozwa charge na nga afutela ngai bacours wana en tout cas na kosala yango vraiment noko nalingi juste okaa na apuye nokomoni aza mobali oyo nalingi mingi aza mobali oyo nalingi mingi nalingaki na beta oyo aza nango makolo noko oyo oapuye biso nayebi kokosola na mama na papa kame mpo tobanda bacours wana esunga nga na mobali nanga mpo tofonde foye na biso mpona okozangi te noko pas de problème soki kaka futur bokilo nanga yo ndimi kaka okobala ye makambo ya centre etali yo kutu te ata moke papa na ye aofuta na yo na futur fiancé na yo bozokota centre oncle ondimi obalanga nga naza nanga na problème te oncle ok naza na problème te ok nga mpe nalingai kaka bongo ndenge nakuta ye donc soki bakoapuye biso ezala papa ye moko nasi nasololaki naye nasolola makambo oyo soki bondimi kaka bina fili tonzimi ok vraiment nga nasepeli zela mpomela ta ji mikate moko eza na mesa wana tala na mesa omona mikate moko eza wana okende biso towana banzela ebele
peut te dire ça balai parce que babi ke les dans les complications bongo faut na ba sambo va docteur wana faut se lenga toucher à moins qu'ils a ba complications en France il faut ba sambo ko na ma donc ba tsina mo la ke ni faut en plus non que mon côté la vie est finie balai oh OK ne monter OK yo monter ndeni OK monter parce que na soka ba fatigue na distance c'est docteur en les autres trajets basi nyonso balongola bazemi bakena na ba camarade na bango eso mwana mobile akena mamona na ko se confier na makambo pas que quoi kisinge pa mama to neli kene kwa yo tshaka makanisi mabe kama makanisi mabe ko mobile akanda pena mikolo nyonso baninga nyonso bakenda longola bazemi bakena na ba camarade na bango omona mobile akenda akuna oh ninyango boye ko kumlo na memi ngambu moko boye tala omunya après quand makambo azemi osoko longwe ngana o relation sili na boyo pemba mosi na ebisio oh na ofande suna mbongo tela bando benga ba nyonso poto kutu ba ko mobainga oh na minute nazanga po solo ba tepisa ngai mbongo zwa $20 au bakisa na ona pesa kiyo ah c'est débrouiller na nous ko c'est débrouiller c'est ngana docteur on a toyebani pour na se débrouiller na yo kende babanda ngana ko benga yo na ko yakuna tiens ça hein et puis so makambo azemi elongo ndenge na ebisio fito bolingo na lingi suma mwana te ça peut problème vite potanga na to bwani na akufa na kati ya bisumba mto akufa pas zate âge non tu sais pas te protéger tu sais pas demander à l'homme que tu dois te protéger va tu perds le temps kolobisanga belete kolobisanga belete ko perdre kanda pamba na biso na mito sia bon ngape na lobiyo moi c'est robota no nde yo et so robota no pena ngate o fandi na yo mais longwa ndezemi yo oni boye ko comme ça li bon ma pena ka pona zemi Kende. Nabi Kende gagne le temps. C'est quoi ça? Comment zuba tant nyonso ko muluka bambonga moko na poche nga eloko ezo zala te likolo on pesa ko bambongo nyonso. Zemi nyango senga bambongo mbale belebele bo. Oh. C'est là nous, c'est là tout la machine boli. Obenga yo noyeba mambo sala noyeba te. Bala to visa o ezaki 7. Ni bale ya gitalatala 3 ba Nigeria. Moko seni. Ateke moko. Ba mongo na. Na futi bongo terrain. Bambile ba otembo yo ko futi mongo wana. Yo ro terrain retard, monga ko ngaka toto sona ngana yo. Nataki bon. Bambile ba ko mongo terrain. Nasani. Tukongoli ba mongo Loyo kanisa loko ganga ne babanga kawa. Oyo bunanga. Tezela na zela. Oyo bunanga. Loyo kanisa ne tini. Oh. Yo kanisa. O bunanga. Lo ziblo na ngoteke ngolo tuli. Omone dimwe, omone dimwe. Ndingwa sa. Amatete. O matete. Amatete. Ene mona yo. Ko za matete. Ko matete. Ngo bunanga, mais un jour ezali. Un jour ne o matete. O ti matete no chaba loenge ha. Yo ba ko pela nga yelo osi, me kela nga. Ya yo wa. Yo somba yelo kwa. Oh, Nicolas tu dis comment? Mbana. Un jour ezali on te pensa. O sani. O sani tini. Okatani basi la jeune lochala mutu. Nicolas, na pas de problème ko. Pas solo ditama na mbata. Taba simple. Mona kala. O perdre te. Kala. O podi mo pembe boy. Docteur. Yo natanga classe na boy lo rayo. Kala. Mona pembe. Docteur. Na ba diplôme na pale keba. On na lo rayo. Bantunya pam pam. Siko. Donc Siko maleke. Tata, diremo. Abuka na daya. Na sai fiko fion. Ozo comprendre tout nani. Yo c'est pas oh, on a mundele, on a mundu kwa yo. Complet. OK là. Ba ina copy. Mais wapi? O tika lokata nyakati. To terrain, on keno. Yo tika na terrain, yena kena e pale moko boy. Bomte ni na ngona yo ne pas complexe. Oh. Yo tika na terrain te. Yo sala lo na makela pamba. Ya complexe. Pas makela lo sala. Dimeka mettre la sala par rapport à Charula, tu na. Oh maman yake. Maman yake yo ti dobo. OK yesi. Oh. Tika ko biko. Akola na yo tabala na do. Tika na uchorise. Mana. Lelo kamana wasani nana yepsi Yo, ok, Bamaël. Bonjour. Bonjour. Je peux voir le nom là? Oui.
Il est où? Ndeni. Ben écoute, je suis l'ami à Nonga, on a fait les études ensemble et je voudrais juste lui dire bonjour. Si. Bah, plus là, on a fait ça. On a 8500. Non, pas ça, je parle de Nonga, Nazo Lukamutu. Ah, Ozo Lukamutu? Yeah, voilà. Nani? Your brother, what? Ton collègue là, ton ami, Nonga. Nonga? Nonga? Ouais. On a tiré Nonga dans la tête. Écoute, tu le connais aussi, je vous vois souvent ensemble, il est brun comme ça. Bah. Maman, il y a des problèmes dans le français. Comprends-moi, on a mis ça. En fait. Il est un peu beau par rapport à toi. Ah, bon vent, bon vent. Non, je dis Aza Kitoko par rapport, tu vois, Aza un peu très Kitoko par rapport à... Aza papa, on a Aza raté. Ah, on a des bogas. Ah, on a. On a des bogas. Donc, on s'est trompé. Ah, Boga, c'est là. Gauguin suprême. Les plus beaux d'Afrique congolaise. Les multi-beautés. La beauté divine au cœur de Bible. Le gars, Aza vraiment. Tu le connais, je vous trouve très souvent. Très souvent, oui, très souvent. C'est très souvent. C'est très souvent. C'est très souvent. Oui. C'est très souvent. Merci. Au revoir. Bye. Ciao, Lengo. Maman. Ça va? Ok. Merci beaucoup. Et à ça, maman. Non. Mami. Maman. Excusez, hein, maman. Maman. Merci. Maman, là, on gagne, en tout cas, comment on a eu na kokité. Tu m'as rempli le cœur. Na sepel to lingana yo. Na bandolo. Maman. Otani. Yebolinga mosi yo. Elo wasali yo ko. Oh mamema olinweza garura o charura mosala bene bakenya na bino mama yake totelo monga bino mama koma petit monga yawa kuma tunanga pote kuma tunanga ye akolo ko mongo ana pote ngo bon etali na pete na lingi pete mo na lingi mo voenzele voen mombi akrake nga po pete ngo e bon français na mundo toli nga le français yo lo ba français hein na bete ngo ko ba nga petit de cop ko pote mo utandi be di français ko pa utandi français ni le petit no lo ko papa yepsi dobo mama yake para bokwala moi français na yebi otuna tela ma français mo ah quel bureau ata muke quel bureau fana dobo de ben na biso yepsi c'est fani calme na poko neto zo base donc moi ça kitoko goga yo ni mo na terrain na français ko boyo boyo zana goga yo ni mo na terrain vrai petit allez linga fort ce sont les forts non bébé linga on na français donc on a le choix tout ne va pas faire 21 ans lelo tangala donc on a 21 to kutala mwasi donc on a 21 za calme et to mon petit na pembe wala est-ce que on a 21 bon on copie sidi lo ozu mwasi na za mbongo na pesa yo oh ozu mwasi na pesa c'est mbongo est-ce que bino nabayete nini nabayete nini ata yo moko vraiment nasali nini non nanga nakumisaka kumisake vraiment meka nono
Mais quand tu as un numéro, tu as ce qu'on a ça, tu veux m'énerver ou quoi? C'est quoi le point avec toi? Bon, quand tu as nommé, tu ne pas la gueule. Oh, tu as bien que tu as bien beaucoup de choses. Tu as betu nana mbata mo nana kitakanda mamna. Ngaso benga iko benga na compte na ngati benga na ndenge na yo et puis ko yebisete ke ngana tous ensemble. Chapelet. Non mais ko bo yambo pamba te ce que yo salier likambo. Pour non mieux to bo yamba yo mais ngaso na bengi yo yamba mbala moko na ngapa bo yamba. Non mais va no bien. Taka ndi bozalaka. Normalinga te yukilila. Nomi kuteza soka ye a kuti to tata na faiz. Nomi akanga motema to fungwa saki ya bimisi. Ba négligea mo so asunga ka oti. C'est que je sais que pour moi ma casse au brité je bo beti ya ngone moni na mina nanga abu ya na oyamba ngai. Po eza pamba te. Tu ne laisse moi te compliquer ça. Nous avons dit on a olbeta ni solo ya motema petite, motema soinité. Je parle de l'amour, tu vois. Aux ans la conscience na oyebi niveau o ngana ningela Naomi. Non mi pas ngaka. Na sali ngana na lo bomambo côté la mututi na osilika. Non nga to bongisa to na partir mo. Na sali Naomi et le côté. Depuis la dernière fois que j'étais avec Naomi. Et aujourd'hui ça a pris un temps où Naomi ne veut plus décrocher le téléphone. Moi, je prends l'amabilité de l'appeler avec mon téléphone. Naomi ne décroche pas le téléphone. Tu peux imaginer cela. Et là, qu'on a beau sur la grande, c'est parce qu'elle va crier. Tu imagines? Ozomona, ngai na sali na ebite yo sur la naie. Mais kako luka, na ebite na biso vérité. Yo ce qui conscience ne sali que sali na melo roté. Vanda kasi kimia. Non mi place azali. Ye moko, le ko yo sali le roté. Oh benga amona ba peine na yo, amona pe ngai. Ozo iba mambolo ba. Oyeba, eza lobité, eza lobi wana te, eza nini te na obenga ye. O tu ko zo yamba te chapelenga ko na sali. Ko zo ni sanga na seni. Ketonga mutema, on pas vraiment pena mutema. Le ko zo benga oyamba te, c'est que nko komona peine aroyamba arobengo kaka. Oza zoba mutuna omoni oza bo mutuna esaka bien te mukolo zo mbali nde oyeba makambo mwasi na mbali okoloba yaya ye nakeluka ye na okoloba lele kitana ngai le kino makambo osala ngai oh yanga ba la boya babo ya moli kwa akasi obonga bonle kino kuto osala ngabo okeluka Naomi te vraiment okeluka Naomi uvanisa yo luka oyibi pa Naomi keluka tuna osali yana nganini yana ngakumi boypo nini po nini yango ozo ya bete likamo na zo ya chepelo bela liboma nzambe Naomi yo ke oluki inazo senga yo likina ngai luka Naomi swa nalinga ye olinga pe mabe la zemi, tu as pas l'hôtel, c'est maman. Ah! Hey, moubaye yango wana pesa. Oya cheki zemi pena ye. Akosala na Joyce, yo zosuba na Joyce. Oh, zosuba na Joyce. Adolia. Ah, na Joyce. Okolanda Joyce. Azanga mawe. Kuna tikata mwana batapota na ye. Suka boteke te mwana ngana koko zo en charge. Nzama musika te na Joyce uti musika. Ako niwa kolongola zemi nde saka na so. Masi moko mibale. Mama, yo nde nalobaki yo ndokokunda ngai yo nakoma okunda yo liboko. Joyce na ngai mwana na ngai. Pasala ngai. Je te suis même pas ni non tiki relié boko. On te mosuna nani mama. Ndokaya mtalibosona matanga. Sango konfe kete vamona kimona meso. Joyce memeno bandoki baye. Baza konveki na sango te. Kwa kotala kufi ya koto. Yusa tele ta sima te ya baninga babota. Usoka bote ke desani. Uwe mfupeje kama Mama bino pasi pesa. Sasa kili felo penya ni wolo ngola
eza problème nini. Ça fait longtemps na mona ko suste oyaka te obengaka te. Problème nini. Chapela zobenga yo ozoyamba te. Ah oyaka lisusu te menga mona insiste ta sifa apo yoko yambanga. Maman, so problème ezali ba solo la kati. Eza nini. Allez, n'a pas un problème te. Je veux bien. Mais bon. Oyebik, vous le savez, presque tout le monde le sait que Nazara, chef d'entreprise. Mon oncle a tiqué la responsabilité payée. Du coup, je dois être tout le temps devant la machine. Du coup, ton frère, c'est un homme. Mais il est... Je sais pas comment le dire. Au début, Chapelet était tendre. Chapelet a naki oyoka, Chapelet yoka ngate. Chapelet asilikaka même na kati entreprise. Abandoka ngela yo. Alo bazo soka siliki. Il est violent au point ya aussi manga na nzoto. Déjà chez moi à la maison, on m'a jamais tapé. Mais Chapelet so bandi ko tiro na suki ya bosse nze mutongo isalaka. Chapelet ka yanga yo. Mamsous na lo baraté parce que j'aime garder na bomba yata. Mais il est, je n'en peux plus. Chapelet s'énerve mine de rien. Chapelet que c'est caca pour venir mon téléphone et quand même à ta charge exacte. Chapelet que va assis qui peut ani oh OK n'a que tu quand bon virement et musala comment est-ce qu'avant de partir tu m'avais pas fait signe. Il sait que je travaille. Parce que bablo ani ça me stresse, il me stresse à tout moment. Avec ses cris et sa jalousie mal placée, ma brutalité, du coup, j'ai juste envie à que Zala vraiment paisible dans le travail. Tout comme la fin de l'année, non? Exactement ça, bah, recouvrement, tant que ça la expertise, tant que ça la bilan et entreprise. Et du coup, ça me prend tout mon temps. N'a pas que sous Chapelet, bah, crise de nerfs, non, en tout cas, on a non, on a beau été na yoki makamnyo solo binanga wana. Chapelet azali kinanga na solo na ye. Mais yango te ko pekisa o tinda opobo ya mobali na yo. Makamnyo so kacha mukina kacha couple ba solo laka. So monike loko moboye Chapelet saka no makamnyo so belebele wana. Fa ko zo temps au vandisa ye, o expliquer, o talisa ye pour à comprendre yo. Mais ko sile ko sa décision que o yambaka yete. So ko luka olingo kokutana yete. O monte ke za bien te pour mninga lingaka yo. Non, on va appeler la mon angote.
Il y a eu na tikaki téléphone na comme la réception et du coup quand j'ai vu aussitôt venu na boité na comprendre maman solo binanga mais là na sengi yo kaka luka chapelet bo solo là hôtel c'est maman solo biwana azande ko nanga ngapi na part nanga na kovandisa ye na kosona na kotalisa ye po atika ko harceler au place ya mosala na makambo ebele benye solo biwana na kosolola na ye Naomi tout ça les familles ko ndeko na ngai. esengo nange ezalaka soki naza na Yesu kozala na yo na bomoi na ngai assurance ya vie na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda wana ndako ya roi lokola misisi ezalaka assurance nzete Yesu kati na ngai assurance ya vie na ngai olingaka nga mingi koleka ta famille na ngai oyebinga malamu koleka ta mama na nga okomisa monoko na ngai la bouche autorisée oliboso netumba olatisanga motole na nkembo esengo nange ezalaka soki naza na yo kozala na yo na bomoi na ngai assurance ya vie na ngai kovanda na ndako ya Nzambe eleki kovanda na ndako ya roi lokola fondation ezalaka assurance ya ndako